Mais mingi mingi tolandaka Bomoko ya Mboka na ba info na Bomoko ya Mboka. Musicien boko leka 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 l'homme de Mutuashi. Ko leka leka na ye donc site ya kitoko Bomoko ya Mboka Ilunga wetu mwana le padre. Donc oyo asepelisaka biso toujours na gare centrale, namona bato baréclame babila baron yo trop, bablaise, bamapipo, banini, on dirait ozomona bavie bozi te, bavie redi te. Nga abi te, sikoyo tokoti na cour de cour de grand. Donc yango wana lelo bomoni mpona respect ya Kim Kardashian, ozo olati bokoki oyamba n'importe qui te, boesengaka. Voilà, grand père oki déjà kokotaka esepelisa équipe nationale mobimba, surtout René Abira, sepela Nicolas Mokonzi, Janvier Mangoko Kele, parce que tosola na El Kinshasa na album kitoko opesi biso. Donc grand père, bonjour et bon dimanche. Ah, santé kutu na otuna te na e. Ah, grand père, yo na ndenge boye masume nanu eya yango one bouton te, monde bakangi kaka bouton moko ya Patrick Adogo. Yala kaka masolo. Santé eza bien? Boni mouvement? Mouvement oyo ozomona ndenge ezali kitoko. Félicitations pour l'album. Oh, déjà titre toi nango, je crois bauti omona déjà extrait ya clip. Toute une soir. Donc tokoki koyeba na album wana na CD liboso namoni 10 titres. Album omeyaka 10 titres to wana ezaka volume 1? Wana eza volume 1. Na volume 2 mpe eza na 10 titres. Wana sikoyo eza banzembo ya sika. Oyo eza kaka banzembo. Volume 1 eza bareprise, banzembo oyo ya kala. Ah ok, voilà. Sikoyo tokovanda, président, naolinga aire tovandi avant tobanda mpe avant tobanda mpenza kosolola, na rappeler yo moke, je crois kaka na katikati ya semaine oyo euti oleka, moko mpe ya bamonument ya bamusicien oyo basepelisa biso mwa temps ebele, papa Pepe Kale, auto akokisa 19 ans depuis atika biso. Sikoyo nayebi ke na osengi osala mwa eloko na ye mpo esepelisa bafan na ye, surtout na famille biologique na ye, na mama. Tokende otala mama na balekechu ere osala eloko ne kaka na kati ya eloko ni wana. Je crois tokokanisa mbala moko bapapa Rochero, tokokanisa bapapa Pepe Ndombe, bapapa Madilu, parce que so tobi tosala bango nyonso tokolala, mais tosala kaka wana moko. Tokanisa bapapa Wendo. Donc baza vraiment ebele na baoyo natangi te. Boyeba kaka ke tozalaka na bino toujours na motema, toyokaka toujours banzembo na bino. Donc alinga tobanda nango mpona korespecte papa Pepe. Voilà, merci beaucoup. Nayebi que Junior Kabananga okosha motema, Chimène Dior asepeli depuis Paris. Nayebi que aza osepela. Mais vie bozi namoni ero oyemba oseka. Et surtout mbala moko epesinga mpe mbamo idée na bi, ah, on dirait mpe moto abanda makambo koyemba na batantine. Lelo tomoni baleader nyonso ekóma na mouvement nyonso, ifo mwa tantine azala, mwa ds azala. Sikoyo ero oyemba oseka, namoni bamusicien baye te, me namoni oye na tantine koyemba na chanteuse, esako ndeni mpo oki oyemba mpe yo moko ya biso osepelaka na biso avant noi? Ouais, nakoyemba nanga moko. Nyonso te ozali kaka mpona kobakisa un plus. Te, me yo olata yango, soki ye mpe alongwe, ocréer lisusu. Bon, nakoloba ke nga mpenza ezalaka style. Donc ezalaka kola ntango batangi kaka grand père obozi, ah, ye ayembaka na basi. Donc idée nanga mpenza mingi ezalaki bongo. Après nakomona ke ekozosala mpe neti mwa esali mpenza base nango, epesi mpenza mwa masolo kitoko partout partout. Ozomona kaka mwa Fayila azali, mwa DSP azali, donc esali bien. Sinon te, tokozala mpe kaka biso deux par exemple, tokobeta mpe concert mobimba dans le cas que etombe ke bachanteur baza te. Tokobeta mpe concert mobimba. Voilà, tobeta concert mobimba. Je crois question oyo euti epai ya Mireille, donc ya nanga motema depuis Paris. Babi vieux Bozi, Bozi na kotala ndenge alai na bapapa oyemba, bavieux Voloko atikala mwa nsima, ye azonga mwa nsima. On dirait, nayebi te, nsima wana c'est parce que osalaka polémique te to eza nde kozanga succès nsima yango? Oui, un public baobi kotala na ndenge boyaki na bapapa oyemba, bavieux Evoloko, vieux Bozi aka kaka toujours fermé. Makambo nini na nsima na sisi? Ah, nayebi te. Wana eza nde ozo komonela, mais nga naza, namonaka naza toujours présent, po soki otali bien, bato mosusu ozotanga, oyebi biso polémique mpenza to nango te. Otanga, bon, nga mpona naza présent parce que nazo bouger de temps en temps, parce que bayebaka mouvement. Ntango bozo bouger mouvement, ntango bozo bouger te, bofanda kaka, donc cela veut dire eza loka boza te. Alors biso tozoningana, tozoningana, toza tozoningana, tantôt tantôt Kenya, tantôt Tanzanie, tantôt bientôt touti Goma. Donc tu vois, donc tozoningana. Et puis album mpe yango wana, toute une histoire, toute une histoire yango wana mpe euti obima. Cela veut dire bato moko bazali. Voilà, lokola bato moko bazali, je crois avant tovanda sikoyo na album, tolinga tozonga mwa moke na mwa nostalgie, parce que bato en tout cas nde basepelaka na banzembo bavieux Bozi, bavieux nanga bagotio mascotte. Est ce que eza possible to retrouver so bavoix ya bads, ya bachanteuse oyo obimisa, oyo lelo bazalaka esu epa nango te, mais ata mwa concert moko obengisi bango nyonso, toyoka lisusu donc banostalgie wana? Mosusu bakóma na Kosambela. Alleluya, bato baleluya, soki obenga bango yaka mamobulu kua moto wana totikali na ye. Bakoma bato baleluya, ngolo ba grand père asambela te. Non, nga nasambelaka. Yo wango kota bavieux. Nga nakoki koyemba partout. Nga ata soki lelo faut oyemba na église, nake nake, nayebi. Mais bango eza ke soki oza déjà na église, okoki koyemba na biso te. Ok, bino bata mokili. C'est ça. Alors soki totali, eza Scola. Scola akoki koya, ds moyen te, jeudi moyen te, ye mpe aza na gospel, ds mpe pareil. Tozalaka na Scola oyo aza na musique, toza na Scola. Betibis atika musique, ayembaka su te. Voilà, donc tokobengaka Scola, baniclete, mosusu Niclete, ye Meta, bango mosusu batika, bakoma mpe kaka na baéglise. Donc bachanteuse nanga to bakende kaka na église, mais sauf ye, mpo ye awuti na église. Sikoyo nandimi te. Mokili na mokili ti suka na ye, azonga esu te. Kuna ezala. Namona aotrace système mosusu. Voilà, lokola aotrace chemin mosusu, toyoka mwa nzembo ya kala, mais après yango osangisela biso bamona nzembo ya sika, surtout que na album ya sika, na album ya sika, titre nzembo oyo nakangaki janvier, oyo nalala yango lelo, bolingo, bolingo ya Sans avenir. Sans avenir eza huitième chanson, hein. En tout cas bana monde entier bolanda yango lelo, nalala ye nango, naobandela kaka bolingo ya sans avenir. Pourquoi? Parce que grand frère bachoc ebele mpo toyeba mpe mare te, yango bino ayembaka avi nango. Non, mare ayebani na ye, Fati Mandarine ayebani na ye, mare ayebani. Mais oyebi kaka babolingo ezalaka sans avenir, donc ozo comprendre na yo te, omi aza na confiance na yo te, yo mpo oza na confiance ya moto. Neti banga boye. Mais ozaka esika moko. Tellement succès eleki, baozala na confiance na ngai te. Oyo te nde bosolola ye na grand père seke, oyo te ndenge oyaki minuit, numéro 8 wana nzembo na nga. Numéro 8 oyo, numéro 8 kitoko, nasepeli déjà na titre. Voilà, merci beaucoup grand père. Malheureusement que tokima nsima ngonga, parce que namona déjà bamessage nde bato bakoma, bana besoin bayoka. Tozonga na mwa nzembo moko ya kala oyo esala succès, après bosangiseli nga, bokoki osangiseli nga ata na nzembo, titre ya liboso, nzembo ya liboso na album ya sika. Bosangiseli nga yango parce que toya déjà na décembre, esepesa Noela Madinga oyo aofete anniversaire ne lelo. Bon anniversaire. Madingos. Et surtout que na mwana ya Chuchu deux bon pas kokisi 2 ans depuis Paris, donc esepelisa bango. Dafa nayeba nzembo yo osengi, donc biso tosala mwa bandambu ndambu ndambu. Yes. Mwa bandambu ndambu ndambu. Mais mwa nostalgie ezanga te, tozonga mwa bandambu ndambu wana ezaka ba nostalgie. Ok. Bandambu nde tobandaki. Awanga na wi, na wi, na wi mobese folie d'amour nazoki na motema yeye. Hey, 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 Karine Mokonzi, makanisi make mosika mosika ekosila te. Hey, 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 bolingo ekomi kotonga ndako na molema. Eyeyeye, mawa mingi oyeye. Okanisaka nga mama Faila ye, obanzaka nga Olivier Kalonda ye. Eyeyeyeyeye, Adriano Masibo. Okanisaka nga Golwa Mayama ye, obanzaka nga Ledino Lase ye. Eyeyeyeyeye, Faila dada. Ah, Papi Seigneur, déclara mon amour. Nalela na nani vraiment? Soki nakomona pasi lelo mpo na boyi nazanga bolingo ya Selio, motema nanga yebana la vie ya lelo kozanga pasi. Nakolala na koloto oyo, nakolala na kobanza soki bolingo ekelama po te namona pasi na kondima soki mpe destin alabi mama. Bakotungisa ngai pamba nsima na yo e. Yeba mwasi moko te bakoma na elongi marie, baboyi kondima Selio abala ngai ano ya alliance na mosapi babanga te. La vie ekomi dangereuse mpo na nga. Papi Selio yeyeyeye, na quartier batandi mitambo mpo na nga. Papi Selio. Soki obaloli miso yokomona nga natikala na ndako ya likombe se bandoto ye, nabosana na nga te. Ah là là, nde balobaka en tout cas biloko ya kitoko eumelaka te, parce que namoni na régie bato baobina, bato baotombola maboko, bato baosepela. Mais félicitations. Merci. Malheureusement que tookima nsima ngonga, donc je crois que nana bandeko nanga oyo mpe baoki kose présenter, parce que eza mbala biso mpe bango na gare centrale, et surtout que tookota mbula sika kala mingi te. Donc biso deja tobandi ofete na RTG. Yaya, okoki kose présenter, opesi deux personnes mbote. Merci à toi pour la parole. Napesi na mbote à toi, RTGA Mobimba, moko na équipe Mobimba. Toute une soirée yango déjà en cours. Donc, pour le moment, très bien. Je suis Roger, chef d'orchestre. Merci. Ah, toi, ma chef. Ok, bonjour. Oui, oui, merci. Nakomdanga Richard. Donc, napesi mbote na famille mobimba, famille Monamwe et Sandra Monamwe, et napesi mbote na mwasi na nga Mimi Balela et na RTG mobimba. En tout cas, merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. Chanteuse na biso. Bambote na nga naza kopesa, donc programme nakoki kopesa, baprogramme na biso ya séance ya répétition, torépétaka chaque mercredi, jeudi na espace le Cascade epai ya Fatou et Willy, de 12h à 20h. Bato nyonso baza na besoin bamona biso, baya wana. Baremerciement na nga naza kopesa na Olivier Kalonda na DGI, bambote ebele. Nabosani te bapétrolier na Angola, le maître Costa Grévi Matita Futila Liebo Adriano, vraiment bambote ebele, le grand pétrolier na kati ya Marseille, bambote ebele. Voilà, merci beaucoup. Yo, nazoki mpe question mo nzele basepeli na présent linga obala. Pourquoi mpe eza rêve ya mwasi nyonso nabala te? Pourquoi? Ah, et comment il faut non, tosola ngo tonton, message ekomi, hein, tosola après mission. Prese, merci beaucoup. Tokomi okoma vraiment na suka. Moi information ni parce que tozwi déjà place à rep. Est ce que moi concert eza te parce que décembre yango? Ouais, to biso toza na concert le 10. Le 10, bana Lemba, bana Lemba, bamitete kote wana baleli kaka. Eh, président Mambolo be mamuno te, mawa Nzambe. Ah non, lobi so mingi omwake président ye aza nde moto akoyemba. Ah. Donc le 10 toza kuna na Lemba, na la Congolaise, na terminus. Na heure nini? Bon, ezaka ndenge biko basystème kaka, basoir kaka ba 20 heures déjà. Comme eza dimanche, na biso tokobanda mwa avant, tokobanda ba 18 heures, tobandi na biso déjà le 10 yango. Tobandi tosebisa bana Lemba, Matete, Bambele, bakotona nyonso tout. Et puis toza na programme ya décembre kaka na basi, tokofete na Lubumbashi, Lubumbashi, avec Gilles Tsana, producteur. Et puis Lubumbashi somaka na marché, tokóma mpe Goma. Donc décembre tokozala Lubumbashi na Goma, tout ça mpona kofete. To enfin na reste mosusu tokosukisa mpenza na Goma, mais Lubumbashi et puis Goma. Voilà, merci beaucoup. Nayebi ke bana Lubumbashi bakozala ya osepela vraiment. Tokomi na suka. Nayebi ke esepelisi Chiko Mabele mama ya Edo Muzamba. Mais grand père, en tout cas question ya suka oyo tookabwana na oyo, grand père, yo etonki yaya, namona ye mwa baleki no mwa mibale oyo déjà mwa nungunungu ekotaki na mambo ya musique, ekomi eti na justice. Mwa conseil to liloba no eki ozala nini? Liloba omoni, conseil eza kaka ke mokolo otosa leki, leki atosa mokolo. Soki biloko wana esalemi, omona makambo nyonso tu ekozala te ya mabe. Mais tozosenga kaka ke na mbula oyo tozobanda oyo, esenga te mbula oyo ekosila, ezosila nano makambo wana. Mais tant tozobanda mbula ya sika nde na 2018, esengi mpenza ke bolingo ezonga, bolingo ezonga. Makambo ya kofundana, lisolo ya kofundana ezala te, ya kofingana te, ya kofundana te. Donc biloko wana nyonso tu fesila yango nde ekosala lokumu ya mboka biso mpe ekomatisa musique na biso. Voilà, merci. Wana liloba grand père et matisa musique. Nayebi ke esepelisi madame Christelle Mwabilu, la dame du cœur, madame Christelle Mons, mama Paradis asepeli, Angélika Madelena asepeli. Donc nazangi mpa mon réalisateur Fiesta aotielanga clip ya Trésor Nzinga oyo boyebaki, ex animateur ya Maison Mère, Quartier Latin, et a tracé chemin na ye, awuti en direct des 0032, mwana bato bapatu soda play. Voilà, merci beaucoup à mon réalisateur pour la clip kitoko ya Trésor Nzinga. Nde nayebisaki bino, mais nayebisi bino bozala toujours branché, scotché na Gare Centrale, parce que après Gare Centrale, après émission, tout le monde en a martyr par rapport à Arsenal, par rapport ya Vita na Renaissance. Mama, Renaissance, Renaissance bazalaka ebele makasi. Il faut que nolata varise ya likolo, nalati ya Vita, culotte varise nalati ya Renaissance, parce que biso tolingaka nde bale, biso bale par rapport à Junior Kabanango Kosha, meilleur buteur, motema Chimène Dior. Donc toa na Trésor Nzinga oyo akota déjà, tosolola na ye parce que oh, Trésor Nzinga aoya la team ngabi. Ah, bonjour et bon dimanche. Bonjour Karine Mokonzi, la baronne. Te, Trésor, na attaqué bongo parce que téléphone na ngai elalai te. Bato babila baronne, yo nde fo oloba mpo yo oza attaché de presse kuna. Yoka yoka nga obi te. En tout cas nayoki yango nanu te, mais lokola na ozala na ye na plateau, na olinga natuna ye eyede nga na bino toyeba. Ntango mosusu nga mpe oyanga mpe nayaki dima. Un moment lokuta. Oyala timi te. Ok, siko tovanda. Trésor Nzinga, boni boulot? Parce que ça fait un temps au Trésor Nzinga tondo mona esunaki te, clip eleka lisusu te, tomona baporte parole te. Et na décembre Trésor Nzinga ayeki, tomoni esu na TV. Surprise eza concert, album to? Bon, avant na banda, na remercie na yo Karine Mokonzi, stemai makambo tu, mosala kitoko. Merci beaucoup. Parce neti na ndenge ya Belgique kuna, mosala ekende na ndenge na biso. Yo koto na Jackson yo koleka aza te. Donc voilà, nga nga normalement nazonga ye poto mpona bafinissage ya boulot. Nayebisaka oto nalekaka na plateau, nazosala single te, nazosala maxi single. Donc mwa banzembo ezalaki par rapport à banzembo esengaki ke faut bason mosusu tozwaka na mikili awa, ezwaka biso mwa mbilinga mbilinga wana. Nakendaki nasala yango, bamasa bayemba, bavie babeta, nasilisi yango, naye siko awa mpo nasala baclip na bamusicien, parce que omoni babiso bo soki face etekama bien te na Congo par rapport ya clip emonana te, mais bacri eyebana. So nga nakosala yango te epai ya baninga mosusu oyo bazokoapporter un plus epa na nga. Yango naye nasala na bango baclip, après toyeba soki eyebaka. Voilà, après toyeba. Donc je na moment oyo mpe nasala répétement, donc chanteur, drummer, soliste, danseuse. Eh, te, yo adena ba danseuse ya quartier latin na ba clip non? Yo okoluka ba danseuse? Te, mais faut bazala mpe mobele ti. Obakisa. Faut obakisa, kochange yebi kaka ndenge ezalaka. Voilà, baya na avenue Mompono, Kimbangu mabele, boyoki fu nano mabele nano na Mompono numéro 16. Toya wana mardi, jeudi. Voilà, mardi, jeudi. Mais trésor ndina toke tu toke bon te, il faut zongisa biso na bilo nono. Sikoyo non, tozonga epa vieux Blaise, toye Maison Mère, Quartier Latin, après ce que tosilisi na Kaka mokonzi, mpo wani te tosali yango jour na wana bamusicien po ezala bien. Lelo moni masala. Oyo bwakaka na bavo bamusicien to yo monde? Nabwaka kaka. Si, si. Nabwaka obi nasala nde. Ozonga epa vieux Blaise. Vieux Blaise Boule. Okati Maison Mère, okati Quartier Latin, na sikoyo oyo tosisi sikoyo na oyo mpo tosepesaka patu soda, tosisa na yango Jimi Kininga. Mama, namoni vie na ngai, boss de boss, Mamadou Warisho na Lwanda, esika olanda nga, bambote ya trop. Blaise Bula, vie na nga ciel miya madra ye miya vevandeto dalakimaki goti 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 wemema yete goyala partout soda bote supreme makikiso nena bijou mateta babina tutari. Voilà, par rapport avec Blaise, par rapport à avec na biso agwada mopao mokonzi. Osote bon Maison Mère ongo ya barep na la samba ti. Yebisa bato bakokei mpe na yo ti. Si siko bwaka cri yango. Ya cri nyonso nabosani. Ah, na podium ya Zénith obwaka elo te. Te, mais soki nabosani na pe na ngai kwada koda kwadra koda, nakomi naposa komona mwana, namona mwana kasi namemele nini, mbuma tondolo, Elvis Ebule, mbuma ligame, Lovis Ebule. Siko tosisa na oyo yo mpo obosana pambo yo, obosana esukri na moto, osisa. Nga obosana te. Bakado, bakado ozobetabeta déjà, ça va na bandango ni bandele. Ah, Karine, ombreyanga fort. Te, esepesaka bafano, tosisaka wana mpo yo deya tokomi na suka, parce que tomoni deya bamoshino tosala, donc Mokonzi na ngai na oyo osala mokolo anniversaire na yo, nakomemela yo bakado, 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 bakado. Merci beaucoup. Nayebi ke esepelisi gare centrale momba, surtout qu'une équipe technique bosepeli te pana osepeli. Ok, voilà, merci Trésor. Masalanga Bugare, nalingaki fort, namoni mpe sekeseke Japon. Alors soki ozobangama basekeseke, il faut telema mpo wana ya mambo teni. Sekeseke, sekeseke vraiment. Japon kota kasi te par rapport à lolemo léopard de la sape, léopard okota, parce que tokomi ya na suka. S'il te plaît, plateau eza yanga, plateau eza yanga. Donc alobi léopard, basaper nyonso soki bokabwana a te, a eza mosala boyo opesa message, boyo olakisa bilamba. Trésor Ndinga, tokabwana déjà. Ouais, non, kabwana. Kebela sak nzambe. Mpe na ngai Jean-Jacques Malulu, Bijou Mateta, Makison, président Mungenga, bavie na nga Blakata de Bruno partout soda mouvement déjà yango wana eza bien. À la prochaine, nakoya tovanda mpena tosola eloko na ngai nalekaki apo na fait comprendre kaka bana kiniki naza na Kisasa, promotion bandaki koleleka, bandaki kolela ezongi. Napesi masa na ngai. Couleur bambote ya trop. Merci beaucoup, merci beaucoup, Trésor Nzinga. Zala no à l'aise, oki obima no na plateau. Ah, ezala nango boye. Nayebi ke en tout cas bajoueur nyonso baoya kosepela et surtout ke tokoki kobosana te coach Ibenge. Donc kala mingi te tozala na stade. Donc s'il te plaît, boyebi ke tokomi na suka, kala mingi te baozwa antenne ekende na match. Donc soki napesi yo liloba, obwaki mutu moko, olobi ka bilamba olati na malembe, osali mutu makasi, okolekaka lisusu te. Merci, bonjour et bon dimanche, papa. Oh, Karine Mokondi, voix chérie, na oloba mingi te. Napesi Nata Mabuki, le grand gol Nzoko na poto, Miss Margot ve na ngai. Merci. Divine Sasa. Leka na soki mpe tozoleka. Wa mokonzi, bota babebe balobi nini? Sari balumengo na Hollande, bamisi mimi nango esanga vo chéri na bato, bos kaju, bos kijo, Petro Congo, toujours à l'aise. Merci beaucoup, seke seke. Ouais, merci beaucoup Karine Mokonzi. Talaka yo molobi ke temps eza te. Napesi kaka bana to alingola mbote, bana to akomo balingaka sekeseke, mais Angola ezali. Mais lelo omoni bilamba nalati. Merci beaucoup, tozwa temps na yango. Sayola ola. Dudukunalanga dudukuna luda bana changu ya manga pasi ebika nde ezalaka vitesse. Rendez-vous kaka na moloka epa molesi motema mère Angèle Japin Kambila père ebika idéologie toujours mama. Merci beaucoup. Maison Pambu, tozwa bango temps e salon shungu nani ayibi yoyo ya bana. Merci beaucoup. Ils seront jugés. Karine Mokonzi, bakiki na bango mpo lelo baparfum eyaki mati eza te. Tala degré ya S'il te plaît, baparfum oyo, tala degré mamba bilamba ebanda na ntango eza ya koloba te. Sape ya solo atambolaka complet. Merci Tala beaucoup. degré. Ekoki eleki ebele, merci. Petit be bayaka ikaida papa na bepani bayaka, tala degré bapiese. Petit sai, allez, toke. Merci sana Karine Mokonzi. Le 25 décembre oyo nyonso aza mposa oseka, boya na bana na bino kuna na Numerica na Africa TV na kosekisa bana mpe na kokabola bakado. Mpo na kobosana te Oliver da Umba ve na ngai Chris Matadi Ferregola Jésus. Merci. Jésus. Merci. Mokonzi, mwasi kitoko, taka bapiesi oyo akataka nde na boye. Bango tu oyo bazalaki abaki sali te, ta soin omota pièce, botala bapalais bilo bouti église, tala pièce yango nde na bona kuna. Moto akobwaka te, me nabwaki ka babilamba na nga na babiloko ye ya sika, parce que nana moto akobwaka te. Tanga mo moto ambona obwaka ne taka kari moko babiloko yo yalaka nango otambola na sang jete. DJ, bonjour. Bonjour, bon dimanche na yo. Olinga mosano mingi, hein? Oh là là. Netika ya yo nabiki bana ngo balanda biso partout. Yo ozala songo sa ambiance ya bien yaka na Chechi na Lemba, bastructure eza bien, musique ya bien. Et puis misi nyonso to bana besoin abenga ngai, babenga na plus 243 89 65 330. Donc chaque jour DJ Jimo, DJ Edmond ana Chechi na Il Lemba. faut obwaka mingi Junior Kabananga, okosha soki kaka obwaka ofete décembre. Ouais, napesi bambote esika azali, okosha Junior Kabananga. Et puis mpe na biso Edo Mozamba, et puis depuis Angola, Valentine Lapulga Mbutu, napesi bambote esika azali. Obosani Shiko Mabele mame. Shiko Mabele Mame. Ya Gisele Ezinda. Ouais, bah, anniversaire bafeti plus de ça, napesi numéro na nga donc. Ouais, opesi déjà. Bonjour, bon dimanche. Bonjour mama Karine Mokonzi. Babi lelo toloba mingi te, babi otalaka patron sape ya ndenge abeti koleka kutu bayuma basalaka te. Babi la sape, c'est travail. Ozomona bilamba nalati, talaka baversas bimba big tornado, combinaison avion. Babenganga mécanicien avion, mama Karine. Napesaka mbote na papa nanga Tango Fort, babi vetlef toujours papa Tango Fort. Ouais, merci beaucoup mère Karine Mokonzi na Nzambe. Ouais, leader yeyo akufa te, azali oyebi kaka na lambusa. Salela ngo eloko ya dra Nzambe. Ozali nano na motema, ozali kaka na bisika ebetisaka ngo. Liwa liponi moto tela bilizali bonja metika komilelaka. Tala ngai oyo moto nalingaka yo na ye na ye balingo napangusa yo mai na miso yo eteni na nga, ngai eteni na yo. Motindokani basalaka po batele batele ya bolingo na batelo yeye wana Amazone mama nofe mama nola yo kotungisa moto lokola ngai napesaka nyonso bapesaka roro. Nzambe. Karine Mokonzi. Zela no. Mama Wivine. Zela no musée, oyebi makambo so ega central te, bomoni makambo moto ati asala te ya papa Emba. Ah, ah, ah. Bonjour et bon dimanche. Bonjour la baronne, la mignonne. Ah non, ye oh là là, moto aloba ye. Ok yaya, vite fait, tokomi na suka parce que président musée so ega alobi émission esili. Invité vraiment na ngai nasala na spectacle ya danger, mais continue ata. Loba mwa makasi, osana. Ndenge masanga asilike nga te nko moke, bon nga mpe take. Moto ya bwania na koki te kobriske bato. Olingi ezali momoni matériel eza wana bato yango. Oh là là, mais c'est que boye nde retard. On a regretté trop bato tout bana ba palais couleur yeyo rochimeroso ya nuance donc dimanche oyo ezoya. Sisi boye avant 12h40 tobandi na bino. Oui, donc tozala wana tobanda nao mpena ensemble oyoka nuance okamela mpe po biso olobaka trop te nuance ezalaka kaka na kwa. Erevese na médaille no akadenaki osokangi na yo makambo. Masolo mpena eza kitoko. Voilà, merci beaucoup. Bayaya bolimbisa parce que tokomi na suka moyen napesa bino ata maloba eza te, me nalingi bino mingi, mais lokola bamama mwa exception babwaka ata motu moko moko. Napesi bamwa na nga nto makemba mbote place aza bambota trop papa na nga vedange place avandi. Bino na molimo ba danseuse, oza danseuse? Na chanteuse. Eh, chance. Napesi mbote na salon wiko, roi dava, famille na nga nyonso bambote ebele. Mbote na nga na Karine. Voilà. La patronne. Ah, merci beaucoup na mama Wivine Moleka, merci beaucoup. Obimela bino boza à l'aise. Président Muzeki Ndingu, yo babi yo, il faut lekaka na suka mpo soki oleki apa bato bakochange. Wana bango na minute oyo mama Wivine Moleka l'impératrice, studio déjà vidé. Donc biso to toloba makambo tosalaka yango. Donc na minute oyo studio vidé. Jaquette ebele longola. Mare yo oyebi mama Wivine Moleka l'impératrice, mama leki Kongo mobimba na kitoko, la grande mère de mère. Mais oyoka diske ndenge vide kani mokonzi nayaki mingi kaka mpona mama Wivine. Kabananga, David Lutete, Kabananga, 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 papa plus papa meme. Esalaka bien mingimingi tolandaka bomoko ya mboka na bainfo na bomoko ya mboka musicien bokolekalekaleka l'homme de mutu ashi kolekalekana na ye donc site ya kitoko bomoko ya mboka ilunga wetu mwana le padre.